Mfumu lengilengi betu tuyangaleli kerika ku commune di Selembao batugeni mfumu inu keri kuje ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube metro makengo television na Suisse ozorudu kwa nkunga mimboti imateatre mwana mamboti landa youtube television. Salon Flori. Roger mwana mama bala. Fanda ti yoko mosala mosala eh. te eh. cop cop te mais otambwa na se moi koleka ya bacoopérant. Merci mama. Donc soki natamboli te, nakozwa eloko te. Soki naye pa leader te awa, nakozwa te mama. Donc soki naye pa leader te, nakozwa eloko te. Aza pe te. Ah. Abimema na ntongo ti. Ah, babetinga poto eh. Na biloko na olie mutu asenga te avant mabala alia fufu na mbanga. Ah. Mobali na ngai alingi mbanga, nayebisi yo. Holiday. Lava na mbanga. Atika tokobanda olia mbanga du premier au 30. Ah. Ah, mais obika mpe alinga yango eh. En tout cas ezala mosuni moko kitoko soko ozolia yango ozosentir à l'aise. Ah bon? Eh. Kasi lia te, lia na yo. Po nga nazolia namela ti na ntongo. Zwaka so lia na yo. Merci mama. Ah mama Dari, en tout cas moni mama ngai alinga ko makasi ya mama. Zwa papa. Eh. Lia. Bon appétit. Ah merci mama. Ah. So namoni leader te, namoni yo motema ekitaka mwa mwa moke mama. Eh. Eh. Kasi naza mama te. So mobali na nga aza te, ngai nazwaka place na ye. Ya lokola lava so aza te, moto azomona ngai. Soki ngai naza te, bazomona lava. Mais obiki olambi oyo kitoko eh. Nakola na makusa te. Nga nakola na cuisine. Secret na nga, nga camarade na nga ezalaka nzungu, réchaud, lutu, basani, ba fourchette. Eh, kasi camarade ya mwasi yango wana te. Camarade ya mwasi mpe eza nzungu, cuisine. Oui, eza bongo. Mais obiki ngai alingako makasi ya. Bayi mwana moke abetaka mbunda, bakolo mpe babi babinaka. Donc nabeti mbunda na nga me bombanga ya. Mama. Mbunda yango eza nini lokolo olingi obeta heure? Mwana mwana moke ya. Nga akotinda mpe na berere moko te. Oba me. Ezalaka bongo. Nga alingako makasi mama. So omoni nga na ye boye, nakuti na eloko bopesi nga mama, mpo naloba. Nga abombaka te, nalobaka clair. Eh. Mais omoni oyo eza bongo. Idea ndenge aza bongo. Lava. Mobali na nga. Ana mwasi mosusu kuna na ngambo wana. Ana mwasi moko ya pembe. Mwasi moko ya pembe ya kitoko. Donc kombo la dona. Mama, nga napekisi leader makasi na bive yo ozala mare. Otalaka mare te, mare aza na nzoto, aza kitoko, aza lese. Pourquoi kotia makambo boye? Yo mpe na nga napekisi ye, mais alingi koyoka nga te. En plus ndenge nazoloba boye mama, mwasi wana aza na zemi ya. Olobi? Na comprendre bien te, s'il te plaît. Okoki kobandela makambo oti oloba mpona po o éclaircir nga parce que comment, c'est comme si nazwi mwa trouble na cerveau. Lisolo ozobeta ya leader lava oyo ya darling, mon homme, mon époux, mon bonheur, mon chou cœur. Mais nde asali nini en fait? Asali nini? Mais leader atie zemi. Biso te bule kotaka te biso otali boye nde moko obanga. Ma picho na basala vikala. Mais nga amoni zemi aza leader te, mais akotela yango leader. Donc mobali na nga ake kolinga ndumba. Ah. Mais picho na Et puis akomi na niveau ya kotia ye zemi. Atie zemi. Lava. Picho wana mama soki otali ye boye, donc carrément akotelema na yo te. Kaka ndenge oza mama darling na kitoko no, ndenge ozalaka lese boye, na ndenge ozalaka motema malamu kokabaka, ozalaka gentil na mutu nyonso. Ah, boni leader kotia makambo ya boye? Mama, zwa decision. Mais bombanga, seke moko mama bombanga. Omoni soki oteki ngai awa mabe osala. Mais bombanga. Donc ti odefila awa, osala ba va et vient ntongo midi pokwa. Telefone liso eleli parce que na remarqué ces derniers temps so telefone eleli mona na mosusu fils ya papa moto abengi. Donc Lokuta mama, lokuta nga nayaka pe nalukaki awa. Nga nayaka awa so nabengi pe eleki te naye na nga awa nakolukeli wapi mama na ngai nakobengeli wapi naka na combo te. Epai na biso lupango eza ya Ford Avance boye batoni papa wana oyo ya muzombo bakangi ye ndoki eh, quartier mobimba bataki mwana bato ya 6 ans alobaka na ayebi kutu français 6 ans 3 ans à part français balobaka na ndako me mwana akomoloba na anglais mama ayebi anglais te tata ayebi anglais te mwana na butu soki abandi oloba anglais soki abandi kolela John Curry ah, mwana ba anglais me na ntongo mwana alobaka yango te anyota ah, tika anglais mwana alobaka ah, John Kuludidi I beg to you to you to you Bafwa John John ya kombo moto ya Jean na français abengi Jean. Ah. Eh. Bon kididi di so kididi. Nga yebi yango yo moto okenda ye kuna. Bafandisi biso ba bato kaka ya quartier wana. Bato bandi biso papa ezali awanga nyango. Ntango batie bondo amela aboyi yango. Eh ezalaki biso na biso donc quartier bataki vraiment eh, quartier moko ya bataki ngai kutu bakolonga ngai te ngai toye na bataki lolobi na tongo omoni ngai natamboli na kotala botoli eh, ngai nakoma kosala soki namoni okoye na bataki na bia na butu esimbaki te ayaki na butu esimbi eh, kasi soki ameki yo na butu esimbi te ah, oh, aye na bataki na moi na ntongo omoni eka bobela ye ndoki mosusu kutu okokulota na yo ye te mais Bataki kaka tiela nga maki mibale. Oyo eza maki. Salela nga ba maki ata mibale. Eh? Eza maki te. Oyo eza maki te. Eza bataki oyo. Ataki ya nini papa na ndako na nga ataki. Ape ba ndoki bakomi. Bongo yo kanisi bataki eza kaka kindoki. Eh. Eh, okutya unité boye mpe unité ekei nango. Eza bataki. Te wana ezalaki ram. Eh, bataki kasi ram eza bataki. Oyo ezalaki ram soki otie bazwi. Eh. Oyo eza bango kaka ya ba fantaisie batiaka na meso mwa mosusu bitabe mosusu pomme batiakatiaka na meso. Kozala na nzala te mpo koyimayima. Eh. Omona koyimayima. Bataki eza partout mama. Okokende wenze mpe bosoele osomba Thomson olinga kosomba libundu. Mais otali bombongo ya libundu eza te. Osombi Thomson eza batake. Eh batake. Soki oke wenze otamboli oza manima Thomson ozonga na mabumu te soso foi makoki oyo oza nango nde yango eh, yango babengaka batake soki mbongo eza yango normal eza yango normal wana kombo ya sika papa eh batake mikolo oyo eh soki omoni motu wana kaka mwana eh mama yo oza na batake tika ngai nazwi na ngai eh ata ndenge osala boye makambo ebandi na ese nalingi na bataki te oyo mpe eza bataki ndenge oza kotya boye esika bato mibale baza soki kotya boye yo ozo dégage oza kopesa susu moninga ozozwa ya ye mpo ozokotisa eza bataki te babengaka yango bataki eza mabe okosala boye te nyota ngai bato ya ya reside ezo bayaki kuna efali bakata courant na bango Batomboki mabe. Eza SNEL, Regie des eaux eza mayi. Kasi bato ya mayi kasi ka bayaki. Yo bakata courant. Kata courant ndenge. Regie des eaux eza mayi. SNEL eza courant. Ah, bato ya mayi nde. Hmm, naza méconnaissable. Mais papa boza na nyongo ya Ah, natalaki yango te. Eza ba attaque papa. Oh, te bataki te. Eza ba attaque. Yo ozalaka kaka sikoyo. Tomoni obosani. Compagnie bayeli yo avis de coupure obosana. Donc eza ba attaque. Yo pia kaka oyo kopesa ngai. Papa. Dernièrement awa nazali na ndako ya Serge apesaki nga mbongo. Naye natikeli yo mbongo, naye natikeli mpe naketikela mpe papa Ibutu kuna. Tika na yo mbongo na ndenge nini ye Ibutu? Papa aza na ye. Bataki na ye wana esila. Yo nde oza na bataki papa. Ye nde alobaka mingi. Ah, eza ndenge nini motema wana aloba mingi te me aloba mingi. Eh, ezalaka bongo. Mais papa mbongo wana napesaki yo bozalaki na loso semoule biloko mosusu ezali te mbongo ya papa okoka kokata ata 30 ata 45 ofuti na niongo ya régie des eaux eza batake mama batake ya nini naza nango lisusu te donc ya masanga na batumbako atake. Justement. Nyota. Olinga juste papa, zonga na oboyi. Zonga. Ozolinga juste nini ko? Zonga. Kiti yango wana vanda. Lava na bi kiti yango wana vanda wana yekama na kiti olava. Oza problème? Nana lisolo oswana yo. Naza na likambo ya osola na yo. Okobanga boye te, lobaka papa eh, chérie. Donc mpo na ngai noluka tendresse. Lava, je ne blague pas. Mon très cher époux, naza juste na besoin ya koyeba vérité c'est relation na yo na la fille qui s'appelle la Donna. Ah bon? Oh. Voilà. La Donna. Ah. Nga. Ekamusi yo, hein? Nga. Ekamusi yo. Dans oloba nini ko? Oloba nini? Oyo biso na explication mambo oyo bano nazo record mambo ba te eza nini? Oyo na oloba oyebi. Et puis na minute ezolekela okoma nayebi nkombo ya likangu na yo. Lava. Navai nao na ndako oyo. Nyonso nanga nango besoin. Nga Darling na se sacrifiaka pour te satisfaire. Mpo na kokokisa baposa na yo Lava. Mwasi na nga kati ya ngambo ya Brazza, nani na besoin osombela banzenga ya Brazza, nani na besoin omela ngoki ya Brazza, nani na besoin ekendaki ezongaki, nakozwa bwatu kindi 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 ngambu nasombi mpo nakokisa posa mobali na ngai. Mabe nini nasali? Ladona. Nasali yo nini? Nayebisi yo nini? Lava nga darling. Mais darling, nani ayebisi yo biloko ya ndenge? Ah, wana besoin yeba moto ayebisi nga. Nayoki sango na mopepe. Sango ye nga lokola kake. Kapu na matoi. Ladona ozoloba mpo naza na mister nga totravaka na ye. Mwasi nde komona yaka Ladona. Camarade no komona lava. Mpo mopepe sango lokola na mopepe ekosi nga. Na comprendre. Nani ayebisi yo biloko oyo? Zemi mpe eza ya camarade na yo. Zemi. Ye la dona yango ayemba nde bayebi soki la dona yango et puis babaki suna zemi. Mais soki la dona aza na zemi, aza mwasi kama zemi etali bango, bongo yanga nini? Yanga nini? Nani ayebisi yo Benga nga la dona. Vas-y. Hein? Vas-y. Darling. Mbebo. Darling. Pourquoi okakatani? Vas-y. Poni mokili nga. Benga nga la dona. Nde olingi osala yango sikoyo. Ah! Navai nao na ndako oyo. Batangawisi nga na osalela yo. Bambonze mbonze. Lava, mpo nakanga opesa mokongo. Naosala babeyeya. Lava nalingi mobali nanga akoma beyeya. Mokongo ezala pese. Mobali nanga tobota ata mapasa 4, ba quadruple. Nde libanda. Okoki opesa mokumba. Nga la dona ngai. Ngai nazwi mwasi kombo la dona ngai. Ngai lava nazwi mwasi kombo la dona. Mais pona mokili eza boye ko nzambe na ngai. Pona bamoni ngai na mwasi na toza na biso kimia, mais bato mokili balingi bakosa biloko moko ezanga motu na makolo mpo mwasi na ngai. Pourquoi bato ya mokili baza boye? Nini? Nini? Nga mwasi na ngai yeyo. Darling bato bayebi bien. Hein? Bayebi Darling palata mwasi kitoko engambe ya boye. Nga so na perdre mwasi ya boye. Nakozwa mwasi mosusu. Pwani mokili ya boye. Pwani mokili ya boye. Mafuta ngulu na mbebo te. Kozwa mafuta ngulu kopakola nga na mbebo te mpo nakopete. Okokosupporte nga te. Lava. Natosako. Nazalaka soumise koleka ko soumission oyo Bible esenga biso basi. Na mikitisa na mikomisa bolole. Meme na quartier. Ba marie baza. Ba ndongo na tongo midi pokwa menga na mikitisa. Lava. Na autoriser bêtise te. Komikitisa na ngai eko permettre bêtise te. Luka ndenge ogérer bêtise na yo. Po histoire oyo olingi ocréer nga. Oyo olingi oyela nga na makolo. Ekatana. Mpo na koagir mabe. Ngai na mwasi kombo na ngai. Relation na bino luka ndenge okokata yango dans l'immédiat. Natiki Darling, nakeluka mwasi kombo na dona nga. Nga pe na nga. Ngai lava babengi lava leader ngai, leader grand leader, natiki mwasi ya boye, nakeluka la dona. La dona mwasi na nayebi ye wapi. Tokutana wapi esika nini nzambe na nga. Nzambe nini? Eh, nini mokili? Poni mokili ya boye ko? Dada, baokosa yo. Ya mama tokutana yebi yango te. Nayebi yango te. Je te jure. Na jure nayebi yango te. Na combien ozwaka papa? Nini mibali bozoluka kokufa va boye bacharge ekoma oleka bino olingi omema kilo ya Kinshasa na mapeka bapesa Kinshasa yo okomema Kinshasa combien de commune na Kinshasa oyo oh? Combien de quartier soki tozwi tozwa bandako bato yo okomema Kinshasa na mapeka ndapa nga okopezenga te ya na basi oyo bandimaki bombanda mobali alingi libanda sente libanda abiyaka na ye nayambi ye nga te mpo na na bakapasite nyonso oyo mwasi aka nango maboko na ngai ebosala na bakapasite oyo bavandisaka mobali kimia lava moni yo dokoki koluka libanda waka mbala lokoso lava oza lokosokokonfirme yango te nayebi yango te mama lokuta darling ya malokuta baolinga nde separation nga na yo bokoka biso te omoni ngai menga mambeta bamenga batuka ezanga waya mwasi nanga balinga bakabula okotisa bainkoni na makambo oyo te parce que oza conscient yo inkoni moko moko nga na oloba. Nakatie monoko. Oh, makambo abuya na motema moko yaya nayebisi makambo eza tulu na biso tika nanu biso tosali akuyi na motema moko sikotala makambo nde ebande kolanda. Barcelone ye yo azongi awa mwana akomi kolelalela azonga na libala na ye siko biso tokovivre ndenge nini biso tovivraka na nzungu wana plus nzungu ezofanda awa plus bachance eza na ngambo na biso tokabi chance kaka boye kabi chance kaka boye bibutabuta yango soki oza kaka na motu aza na motu boluka bobongisa motu motu ezala malamu soki ezalaki motu nde ezalaki kosala me nzungu ekendaki ya bato nyonso oyo tokoki kofandaka kaka te kobetaka kaka masolo moko te omoni nzungu eke kuna bachance eke kuna plus tozobeta bongo plus biso awa toza lokola na echec biso mpe tosala mayele mabe ndenge ye azalaki toluka moyen nini tokoki kosala mpo biso mpe torekipere nzungu wana otinda buyibuyi azwaki yango ndenge nini babuyibuyi tinda buyibuyi buyibuyi akuta kuna na ndako akende kaka azwa nzungu akima nango aya nango. Est-ce que ozala na raison ya est-ce que kozala vraiment likanisa malamu nga namonaki tokende koporte ye plainte na sociate oui tolobaka ayaki na ndako ayibi biso biloko na nzungu na biso tolambelaka. Nani témoin ntongo bela buyibuyi buyibuyi ya koloba keke ye moto apesaki nga na moni boye toloba na buyibuyi buyibuyi moni nzungu oyo tata azwaki wana oyo makambo azwaki okende moto nyonso kokuta kuna soki makambo aza kozwa te me soki aza te naye kozwa nzungu nakende kolambela pondo madesu toloba bongo akozwa boyeboye kosimba te ayai mona lelo tozokende na barsa pression oyo azotia biso mpona makambo ya libala na ye makambo ezokende mabe soki tobi tosalela buyibuyi ekokende malamu te ngai namoni tokende na bapolisier tokomi wana tokangisa ye makambo yango parce que komona makambo lokola luki makambo fa mona makambo makambo mpesi makambo egali makambo c'est ce qu'on appelle en français le problème en français problématique. Yomoni polisi akangaka nduki etali yo. Bon eza makambo eza makambo moi toza ya butu. Tika pajo. Bongo yo makambo mudili uzo. Donc kotanga oyo eza important na vie ya moto. Mancho kende classe olingi te. Eyekuluka nini? Vie ya yo moko intelligence okoka ko conserver ngo te. Ebongo nzungu ya ba chance ba pesi yo ya ofele oyeba ko conserver. Oyeba ko conserver. Ivoni! Yo oza mwana mwasi mama. Soki ntongo etani mwana mwasi eloko ya liboso alamukela kokamati malonga oyo na banzungu olambelaki lobi. Usokoli esilisi oyebi ke koteleka. Tala banda ntongo etala nzala. Moni nde naza kolia masasi. Naza kolia tondolo. Ngai nasisa bongo nalamba tata. Nauti kosukola deja wese na Olingaki osilisa. Kasi nakombola so nasisi. Ndenge ete mwana nketu kisaluso kisalu. Ndenge oza kokendele kaka ndenge wana mwana. Naza koyangalala te. Naza koyangalala. Oyebi te nde zongo ndenge ezali wana eza kosenga te nde salite ezala eza komemaka maladi tata yango nayebi te locataire azali mowumbu te kasi mama oza kosala ata nosepela nango te lobi lotikeli ngai ndako nabandi kolemba bino oyoki kaka tuna yo nde ezalaka kaka mavwanga ndenge wana made botenga sukolaka awa batunaka ye ayebi nde lelo ezali mokolo na ngai ya kosukola wese ntongo ye wana nde kosukola po tata ndenge oyo te naza koyoka loba eza te likambo kosula wese elongo loba nini loba nini nakosi tina otala na nsima likambo telemba malemfuka tata bango lemfuka ngo nde ndenge ya kimia tata ata oza konganga kati mobimbi yoka oza kotamboka mpo na toilette oyo olingaka aganga pwani so tuna nini osukoli mbala moko yo mpe nde oza wana yo konika toilette te bosala mabe biso tokota kuna tokozwa mpe bainfection ka nde eza wana mama hein osalaka bato ya bawese loka nde nazwi retard nalinga so nasisi basani bongo naki opangisa liboso na nsima kuna akosimba basani akosimba kombo bangi na kuna losali awa biso tosalaka bongo bino chaque fois kaka balobaka leka oloba ozwa retard te na wese kuna okozwa mpe retard naza koyoka yo ndenge oza oza na leso na yo mama kanti na aja ngaki mbongi na nga tantia tuza bato tokoki kopangusaka toilette te yango nga nazoloba na ye papa nga nazoloba na yo tokotika naza kosadresse na ye bongo nalobi nde yoki na kopangusa te mpo na mwana koza ndenge wana tata te lelo nde nazwi retard nayebi so nasisi basali na okosuka yo nozwa retard yo mpe esili sala mpe ndenge bazalaka likambo ya toilette ezali esiele kasi kende kosala mbala moko kende kosala mbala moko mbongila nabandi kolemba lelo ileka kaka nini ileka sikoyo ya kosokola lelo ileka ndenge wana nabandi kolemba yo ngai oyoki nalasi na yo lupango esali te se bozo lupango yokenda oyoki oh comment donc ngai oza koloba nalobi na ndenge wana yokanisi ngai nakomi na suka papa oyebi tuni mwana aza kolobela sikoyo yo mpe tata olandi olobi nde lelo ileka na ndenge wana mama nalobi ndenge wana kende nde kosala yo motu nde olukanga makambo Pesa mbona pia kiyo. Mama, olinga kolobisa nga te, naosimba yo te, nazotouche yo te, tokomi lokola nga no mpuku nonyo na kati ya ndako mpo na soi disant la dona oyo nga nazo reconnaitre te. Lokola ozo reconnaitre eza problème te. Bon, pesa nga mbongo napesaki yo, naza mamosa. Mbongo eza te. Darling. Darling. Naoyoko. Pesa nga mbongo napesaki yo. Nalobi bien ke naa na mbongo pion te. Na ndeni. Ozo comprendre na oloba ti. Na bando pesa ba détails. Na na pesa opesa ba détails te na ndeni. Lava, nga aza mwasi oyo te ke okonte lobi so tokabwani oya kofunga mbango oyebisa ngo na ata na 1 centime te nyonso eza ya mama ya biso na silipe nalataka eza ya mama ya biso nga na genre mwasi ya te nga na mwasi naliaka na taux du jour omoni mbongo oyo ayo eza ya maboko na nga ndenge azalaki caissière na yo papa nguma mela mobondo na mbisa ata 100 franc te soki ozo compte ke daniel mbisa ata 100 franc apesa nga mpona kima mbangu ndenge epesa soit disant soki mwasi na likangu no la dona mwasi oyo asutukela kobota lelo na 21e siècle. Baninga baokanga no mabumbu awela no vie. Ya osuka lava sente ye. Et tu n'importe quoi. Darling. No pia te. Pesanga mbongo napesaki yo. Okoma lokola banque moko te mela bato na lisasa. Mbindo nguma mela mobondo. Na banque mosusu eti kofungwama a kala mingi te meli bato. Darling, pesanga mbongo. Na otanga kobanda na 1 ti na 5 opesanga mbongo. Sosi so compter na 5, so 10. Apesanga nini? Pesanga mbongo. 2 pesanga mbongo. 3 pesanga mbongo. Nga na mbongo te. 4 4 hey 4 to bakotala nga na yo awa. 4 lelo Eh, 4 mokili etala. Leader, leader, mon vieux. Ah, zela na mozongo na libanda. Tanga 5 pesanga mbongo. Zela. Omoni mbongo soko? Tanga ti na 5. Tanga ngo. Tanga. Ya yango na biso zongo na kofisa papa tisa 5 na ye. Nete so osanga. Omoni mwasi na ngai. Akomi na ba idée machiavélique. Pourquoi je le dis? Sia. Bayebisi eswali eza soki motu ngai nakala mwasi kongo na dona na senta. Jamais nga natikali komona yango. Jamais. Natuni yo. Makambo oyo nga nayebisi yo ozoba jamais. Crachele ba n'importe quoi. Yada. Oyoki? Komeka te. Lokola ndenge oyekanga bibebu na yo. Lava. Darling, fils ya papa, ata yo moko. Bato ya mokili bazolinga tala mwasi ya boye soki nde nakabwa lelo nakozwa mosusu mwasi alambelaka nga naliaka na kimia asalaka nyonso nga nasengaka sikoyo bato baya bayebisa ye keno nga alingi mwasi na libanda komona doa na tie ezemi eske eza na sens eza na sens te mais kondima yango te kondima te darling oza yanga tie mafaa kate epesanga banda nzambe asala mokili atiaka bino lolemo ya lokuta dali kate epesanga mbongo pesanga mbongo pesanga mbongo kate pesanga mbongo kotanga 5 te kokota na famille pauvre nayebi mpe fi yango te me nakofinga ye mpo na kocomprendre te yo mwasi ntango oluka vie okola mobali ya boye mpo anini naba ngai ntango ngai alingaka yo mpo na interet oyoki ngai nalingaka ntango nalingaka nalingaka mpo na interet oyebi leva ntango ozotakata leva ozalaka na pifo lokola bana lunda ntango bana lunda banda orenie balava oyo soki mpo na interet te lava soki mpo na interet te ngai nyati yo misu te nanga komisa mobali na nga te fia na soka alandeli yo nini lava alandeli yo nini kosala salaire mwasi te salaire na yo ezalaka na maboko na nga na geraka yango ngam natambolaka na vie so problème yebisa ngai oseko te tika tanga leader kotanga te kaka tanga te ah mais kotanga te eza propre te na age na bino kuna te na enveloppe na okepesa yango dim dimanche ah mais mbongo ya leta omoni mbongo oyo eza mbongo ya dime omoni eza ba omoni babillet oyo eza awa babillet nyonso eza awa ntango yango nde mosusu manke donc darling mpasi ya sango esengo pape eza okoka mbongo na kopesa yango likabo libonza olingi kopesa je préfère nzambe azwa kebaka epesa ba n'importe quoi ba insecte ba citoche bamakwanga nzala sia lava yo alokute nazwi mpe mbongo napesi okwatulu kwatulu so na besoin ceinture nayebi mpasi atekaka ba ceinture mokaba mama azala na koya biso akataka baballon mokaba nakokende so na besoin odeteka couleur nake na sombi wana besoin nalia mondongo na se na biso kuna papa wana utala mondongo na bakongo yaka yango ya fresh ya mobesu na ya kokauka nakoke kosomba me napeso mbongo nga darling yo opese ngo bangi mbinga na nga te opese nga omoni nga lokola ndakala yo lekisanga lekisanga nakota ndako lekisanga omoni na minute oyo naza na rage nakomi lokola pitbull azwi rage akoswaswa azokipe te meme bebe nazokata meme mobange nazokata nazwi rage mais nini ya leader. ozongi wa kwani? Ai tata mwasi. Nazonga po nini? Nga nalala nalamuka libala ekufanga kaka bongo tata. Eh, Mobali abengana nga réseau eyebana te. O te. Non, façon libala na nga ekufa nakoka na nga ko expliquer te tata mwasi to change na biso lisolo. Nazonga déjà awa libala ekufa. Ye mobali akozwa mwasi kitoko lokola yo, mpenza abengana yo. Ya préféré Ah, nakende nga te. nazonga papa mpe alobaka na ye eloko te donc Akende mpe pamba, ah, tiko tuna tutanga ko. Akende na ye te, bakosanga kaka ke babenga ye aboya, me na ndima te ke babenga ye. Basala na bango baeffort te. Nalingi kuna ye mpe kuna nasola na yo, me bacontre temps kaka. Chance mpe yo momiyeli kaka oyo elekaki ka yango wana. Mpona koyeba nanga contre temps, hein? Te, contre temps, cela veut dire so na ngai ya tata mosi naozanga te na mbongo tiki. Ye mpe nde mwasi vedi atali papa mamito osombela aza te. Bongo yo. Apaka kati ngai ngai somi ntuna te na bulisi eto na bulisi siko nazima mokena naye nasombe mwasi me Yo ayeba te. obulisaka? Ah, ta mosi ozolanda pende ya boye. Natemba na terosota so natemi siko babenga ngango ngai te, ngai abongi te, wana eza place na ngai te. Yo yo okoma ndumba. Ah? Okoma chele. Ah, ngai kati eboyeba te, ngai te na terase ota. Ta mosi Iko kolanda bato na oyo ete okosana. Iyo solo. Bilobaloba Eh, ebomiso. motuko nakota na Oswana tata mwasi. Ebota mwasi yango na oyo makambo ndoi na ngai moko te ezali naosolise. Yo mpenza mobali azwi yake na ye. Sikoyo nga te mba azwi nga, tosala ndeni omoi na baba na bagide tosengaka wana sikoyo ya mutu na kati ya baterase omoi nde babongisa banzela boye etobomela nga kaka sikoyo omoi ndeni. Ta mwasi. Nalingi mpe naswana. Mwasi na ngai. Tata mwasi. Parce que ces derniers temps na ndako toza na makelele moko pas possible. Donc papa so alamuki na ntongo ye na ta mwasi mansoni debe eza ka moko. Yo ye awa sans permission na bango osengi nzungu ya buya apesi yo. Donc nzungu wana tata mwasi eyeluka baproblème. Nalingi na profite nayebi soki na sens nini eloko ecrée baproblème bongo lokola nzungu tolambelaka. Pourquoi pa nde oyaki boye oyeka na nzungu yango ozongisi na place papa alobaloba ondire yo oza incapable osomba nzungu? So mpe totali mpe tamosi na ndako nwana opela banzungu ebele, nayebi te nga. Oyebi Mansoni na tata na yo baza bandoki ya mpelo ta, baza mikuse lokola bani ya tongo. Ese ngai na bango tobotama tata moko mama moko, metalaka ndenge naza molai. Bango bakotelemelaka nzungu. Ngai tata mwasi nasalaki kozwa nzungu nalambela bitoto, nalambela pondu. Donc nzungu wana yango ekocréer problème na nini? Oyebi baza mabe makasi. Loba na so balobi no likambo ya nzungu na yo oza wana, loba botika tata mwasi aza mpe na droit soki azwi nzungu mabe eza wana. Tamosi, mpo na nga yo ozongisela bango nzungu. Nazongisa nzungu te. Écoute. Nazongisa yango te, buzoba bongo mpo ani? Sikoyo nga nzoka moyebata bino bokangami te na nzungu. Nzungu yango eza elo nini? Tamosi, nzungu bolesi na feti balambela lokola babe eza monene. Eza yango. Eza nzungu. Ngai naza na nzungu ya monene bongo te. Nazozwaka bainvité na ndako, nakolamba bitoto na kati ya nzungu wana, nakolamba madesu, nakolamba pondu ya madesu, nakolamba pondu ya pamba. Siko bango batsoni na tata no yanga fiere batelemeli nzungu wana po ani? Eza ya bango normalement, tata Non, mwasi. naza ndeko na bango. Eloko Mama, nzungu yango azakanga na sa mbetu, ezala na sa mbetu. Nyonso mpe kaka foti no ebimisa nzungu wana opesa Kasi tamosi. ye moto ayebisanga ezala na sa mbetu. Oh. Ayebisanga ayebi. Barcelone, o garde limite na yo ko. Te, na garde te, tamosi, yo nde okoma odéborde. Garde bande na yo, oza mwana moke. Yo nde odéborde. Te, oza na kati ya makambo wana te. Après Garde tout aa bande na yo. papa na nga, yo kokoya na ndako na biso te sans autorisation. Oyebi bien ke yabuya liboma biloko ya ndako toujours. Jour mosusu oya mpe ozwi te voke nango, jour mosusu oyo ozwi bakiti mwa limite. Mwana. Yo nde faut ozala tamosi. Mitia place ya mwana, eh? Okota makambo ya bapapa te, kokota Ya makambo bapapa ya te, mwasi. osalaki moyibi, tata mwasi. Nga moyibi? Barcelone, keba. Moyibi te, mpo moto apesa ezanga na pesa eza. Keba. Eyaki moyibi pourquoi? Yo mutuna esalaka bien te, pa ayebi ke mutuna esalaka bien te. Soki akuti oyo moko opesi eloko, yo bakonte yo te na leta, bakokanga. Barcelone, zala mosika na ngai, zala mosika na ngai, keba na yo. Amosi, vérité. Nako eza lisasi déjà oyo eza lisasi otuka ngai. Nako koya na beti papa no na beti na matsoni awa kaka. Boso babeti yo. Bango bango babetanga. Eta mosi. Eza mibale mpona ngai, eza mibale. Ngai naza ya na bango, moto akosaka na ngai somo na buyaya nani moto akobeta ye. Keba nzungu wana yo kokota makambo ya nzungu te, eza nzungu na nga na banda kolambela pondu mpe na kozongisaka yango te. Bomata bokita. Et puis yo likambo okende kosalaka na basayo kuna soki ovandaka soki place nini yango ena pete na nga akende na kuna te naza mobali na ngai moko apepa wete etili ye nde tobima na ye mobali apepaka wese sikoyo asukolaka bien asukola mo emo atikala mo bengisi e akosuka nini emo mwa sudia nie nde etikala nga totambosi na mesa yanga asolaka na par yo nazo comprendre bino crise moto ezoaa na mbongo na basi ozotelemela likambo nzongo nakopesa mbongo te naza nango te napesa te Ovanda otiano makolo na kiti nazonimba osilisi misala okoma mosala osala eza awa nde na pangusa na vandi olamba te balamba deja avance ndeti na yaya na ye biloko ebeli oservi nga biloko alobi ezali eloko olamba nanga te naozaka baya mona tia mafu obengi mpe toyeka abwise esani nga fana ye afuna benga d'habitude obengaka sikoyo lelo namoni oka abwise boye naye nauta ye bacourse nde naleka natala bino namona bino ka boni papa ozali ya ndako kuna auti ozala papa e yo ndeni donc lokola ozwi diplôme d'état ovandi oyebi mosala maboko okanga basuki le temps ozozela rentrée scolaire ya université kuna efongwa. Bonjour. Papa de moi, papa chéri, boni. Kimia ezali kasi ezali malamu te. Malamu te na ndeni papa azangaka ba problème te. Luka te na yo. Luka te na yo. Yo ndo kamataka nani oyo. Utapemi te papa likambo nini? Oh. Bongo apema pema te oyo naza nango yango nde nakolobela ye. Ye ayaki mambo baluka te ye azalaka. Kasi ezali mpe malamu ye nde ye nde omemelaki ngai soki missionnaire wana aye kokotisa ngo na ndako awa. Sikoyo basali. Zela. Yo oyebi ndenge tovandelaka na ndako. Lopango ndenge ezali wana wese ndenge batongeli wana ezali dadi eza kosenga mikolo nyonso bakendaka kosokola. Normalement. Sikoyo bakabula nini ngai nazali tata ye mpe kuna azali tata biso batata aza kosala te bakabola batour ya toilette madebo aza kosukola to na ye likambo ezali te soki ekomi kaka nde mokolo oyo nani nani mwana wana akenda kosukola mavwanga ekoti okende esika oyo omoni wesi salite mokolo wana batiki linyoku linyoku ya monene esali ngai na pasi ngai nabwakaki mai ye kokenda na bianga ye akenda akenda kosokola abandi kosala ndenge mavwanga abandi kolemba bango nakosupporte lisusu te mama papa na ngai lasi na ngai ekoli nakomonaka mambo ya ntango wana te ovanda kalme soki omoni bongo oyebisi mwana madebo madebo akoyebisa nani mwana locataire wana oyo azali na kimvuni wana tuna madebo ndenge aza kosala papa kimvuni fo ozalaka bien na lopango vie eza compliqué nga nayebi lolo makambo ya bongo te ya mabe wana ya koswanisaka balocataire non eza bien te eh. so awuti kuna kaka na masolo oyo azobete soki awuti aleki virgile mama kuna so aza na mbongo te ah. nde milimo elamukaka ye akokwetisa nga moni nga so nasiliki mo tata mwamba asala so nga siko nasiliki na nakota na be na ye nayebi te so nga na balocataire ana tosuka ndeni mais non se maîtriser moni papa so aza piaka nde sikoyo atelemelaka bango mingi omoni papa na bititi so balocataire bakoti na debut osala lokola chérir bango lere aomonaka efe ndingo ezowumela akomi koagir so ndeni omoni makambo mosusu eza kaka oke kuna olobi na bango na malembe ketu mabomi na wese boke ezala ya bongo so nga sikoyo na nzoto esu bakanda na banda kotomokela bango ya ataka ndenge eza bongo ezali mpona mpiaka mama ezali mpona mpiaka te sikoyo soki mpiaka ezali likambo ezali naluba te mpona ezali lobango na ndenge moko ya malembe ndenge basali wana sanza mibale yango oyo mai baza kofuta mai kuna mpe ndenge moko. Mokolo wana balingaki kolongola siko. Osalaki te? Azalaki papa dans tout ça, toyebaka nani. Madero nde abimisaki mbongo na ye. Apesi ateki. Boyokanga na boyokanga pena pardon. Mama mbundu ekomi na suka. Papa, Nalembi bango. soki omoni bapesi yo mbongo te, seke bazwi te. Ntango bakozwa bakodouble ba retard wana nyonso tu bapesi yo. Ndenge loyokanaki? Hein? Ndenge Non, loyokana- nde toyokana na bango ndenge. Oh, mama ndenge wana te. Kuna pe aza kotala te nde awa locataire aza kofuta te, facture mpe na kofuta te. Te. Ndenge wana balingi kokanga mpe mai. Papa ye, soki yango bakanga mai, nga na opesa yo mbongo ofuta. Metro Makengo camarade na yo azalaka awa. Apesi yo ba conseil ebele jour mosusu bonga bondongana kaka na locataire no oyo. Awuta Suisse ayawe, bovanda na ye awa nga mpe nayaka kotala ye. Apesi yo ba conseil ebele concernant papa oyo. Aza mpe papa mokolo ka ndeti yo. Zwa ye lokola ndeko na yo. Na l'âge oyo akenda kofutelaka omona Sikoyo aza nango te Kuta na papa. ajo papa eza problème te. Problème Ezalaka eza te? nga kutu na olinga na nga nde yaya ata. Mo nde badimine basala demo baofuta te wana. Esa bien Mais garantie na bango bango ezodimine. clair. Biso so ekomi na suka, Garantie na bango eza ya pa na yo? babimi. likambo eza te kasi ngai nakamati décision sizo oyo nakamati yango wana nde kotikala Ya nini papa? batikela ngai ndako bakenda Papa. batikela Darling, oza mwasi na ngai. MM Maurice Business, MM Maurice Business, import export centre d'affaires, dédouanement. Ye moko boss Maurice Menako. Bazalaki na petit na ye Chadra Mwabilu, maison CMC, le consommable de l'imprimerie, maison CMC, Chadra Mwabilu. Ba constate ke ngano ndeti tozoyokana te, ba constate na ah eza ya solo me ngai naza mobali namikitisi mwasi na ngai naye kosenga bolimbisi mpo eza lokuta nakolinga te ngai mpo na makambo ya lokuta mwasi na ngai limbisa nga na mobali na yo soki adam asala yango mpa eve te ngai nakosala yango mpa na yo mwasi na ngai limbisa nga na mobali na yo limbisa ngai ezwaka motu ezwaka nzete te nakolinga te ngai tozala baméchant pendant ke nazoyeba eloko moko te mwasi na nga pendant ke eza likambo ya solo te pendant ke bazolinga bakabula nga na yo naye komona ke voilà satana piton va va-t'en piton toi satan va-t'en piton va-t'en piton va-t'en piton Ça va. Pourquoi? Pourquoi pas, Yaya? Pourquoi pas kolanda ta conseil ou bien exemple ya mbuta metro makengo? Tala couple na ye na mama Christelle. Tala couple na bango. Tala couple kitoko. Lava. Bato bazala ba parrain na biso bango wana eh, koseloigne na mbuta metro makengo. Kaka ngai nde natika kosola na, na mama Christelle na marraine na nga. Nazolanda makolo ya marraine na nga, kovanda bien na libala, kotosa mobali, kozwa soin mobali, linga mobali na yo, kaka ngam natika na devoir wana. Lava libanda, napekisa ko libanda te, mais nayebisa ko libanda eza na insécurité. Ba vautours bazo sillonner tout autour ya mibali ya bato. Aluka nani ako nako dévorer nani? Nako nguluta nani? Bakipaka te, bango il suffit poche ezala molayi. Akofiba yo poche ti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  alemboli yo poche. Mokolo kaka poche wana ekotikala kaka wululu, papa akimi yo a changer le cote. Mais nga mwasi na yo naa na yo na pasi, na bisengo, na moyi, na mbula, na butu, na tongo papa. Yo oza moto olengela nga lava, oza moto odorlote nga, osheri nga, libanda ozoluka nini? Okotala lisusu nani? Na na ba capacité nyonso, nga na lokola remorque. Lava nyonso ya na kati. Nyonso ya na kati. Oluka neti nini lava? Mais lokola ozo reconnaître yango te. Lokola yo banda mokolo nayebisaki yo ozo nie, ozowangana, olobi oyebi yango te. Lokola pe omikitisi po soki oyebaki yango, navandi nasali ba analyse, mibali bazala na mwa lolendo na bango ya kimobali oyo bobotama nango banda wuta debut ya mokili. Soki oyebaki likambo ke eza ya solo, olingi omikitisa te nde mibali mosusu basalaka. Mais navandi nasosolisi makanisi na nga, namoni ke te mobali na nga oza innocent, mobali na nga olingaka nga, mobali na nga olingi kimia, ambiance ezonga na foyer na biso. Mais soki nga nayebaki likambo oyo, naza moto ya misu minei te mpo nayeba makambo oyo osalaka libanda, mpo nayeba libanda elekaki nini. Soki nga nayebaki likambo oyo, eza motu oyo bovandaka na ye, boliaka na ye, botambolaka na ye, okotisaka liboko na poche, obimisi mwa 10 francs opesi ye. Nzoka asepelaka na makambo oyo osalaka te, makambo oyo owangani. Soki ezalaki ya solo, ye asepelaka nango te. Soki ezalaki ya lokuta, ntango mosusu asepelaki atia trouble entre nga na yo, aluka kokabola biso, mpo bato mosusu basepela na ambiance ya mwasi na mobali te. Alingi bokabwana, amona bino bozobunda. Soki nga nayebaki makambo oyo, eza fils ya papa awa azomela supu ya mbanga. Soki ozo raisonne mbanga moko osenga olia na ntongo avo obima okei ba course. Nalambaka nga natika na mwa mosuni moko nabi te na olia yango nsima. Napesa ye supu ya mbanga awa. Mwana wana cracha cracha cracha. Mosusu kutu nalobi te. Soki eza bongo tika. Mais nayebi yo mobali na nga. Nayebi ke ndenge o reconnaître ke oyebi yango te pe osenga pardon, olingi ambiance ezonga, c'est que oza innocent. Mwana wana c'est que alukaki kaka atia eloko mo mbilinga mbilinga moko bulu yeke ekota entre nga na yo. Donc c'est ça, nalimbisi yo. Merci mwasi na ngai, merci mwasi na ngai. Ndenge Mais loba nde mobali, olobaka boye. Noki mpasi mpo bisika eloko mobi oza remorque. Mwasi na ngai oza pena remorque. Remorque amemaka baninga na mituka. Oyebi yango chérie? Yango natalisaki yo. Na libala na koluka nini? Mais fils ya papa eloko nini alinga créer nga na yo? Moni petit wana nakolakela mabe na jour ya botama. Mais apo Yo oza parent na ye te. Te na bino nakolakela mabe jour ya botama parce que ye kasi akoki kokende foyer na ngai. Nga nalimbisi yo, seke kolimbisa ye. Nalimbisi ye chérie. Nalimbisi ye pe nalimbisi ye. Ah, nalimbisi ye. Nga nalimbisi ye chérie, nalimbisi fils ya papa. Chérie, natambolaka na ye, mi nakabwana pe na ye. Wana ezo dépend na yo. Mais nga oyo nga nayebi kolimbisa eza il faut bosana likambo. Kasi nabosani likambo chérie, kolimbisa moto eza kobosana likambo. Omoni ntango bateki Yesu, Yuda ntango ateki Yesu na 5 palata, limbisanga mpo na kombo na yo, na 5 palata. Ntango bakangi Yesu, Yuda ayebaki ke Yesu akobeta bato. Mbongo amela bango mbongo po Yesu akobeta nde bango. Mais ntango amoni ekomi le contraire, Yesu bakangi bandi komenace Yesu, bandi kobeta Yesu, azwaki mbongo ake kozongisa, batika Yesu. Si s'avérait que bango bazwi mbongo batiki Yesu, est-ce que bolingo ebandeli elingi kozala kaka Yesu nga azalaka na Yuda? Benga biso bo Yuda, oui oteki nga naza nzambe na yo, mais parmi les 12 apôtres yo so olongo batikali 11 po alongolaka baka 72 alongolaka 60. Akolonga su moko batikali 11. Ozo komona? Nakolongola te chérie bébé na ngai. Te, kolongola te olongo ekwani. Parce que obanga nini? Te, nazobanga te parce que alingaki Parce que obanga prochainement sois yes koyebisa nga. Alingaki besoin de foyer. Nasali mabe nde nayebisi yo. Oh, oza mwasi na nga. Soki nayebisi eza par amour. Parce que je t'aime là-bas. Nalingaka yo. Nga nakolinga operdre yo te papa. Yango nayebisi yo. Chérie. Oui, mikolo nyonso nalali nzala, mo yo moko oyebi nalali nzala, nalia kala yaya, yaya nalia kala yaya, pardon yaya, yada lobi, yada pardon, mosaka yaya, kopimeli nga mosaka mikolo ebele lobi, yada ya pardon, kita motema ko nakiti deja, kita motema pardon, pardon, nakiti si moi eza makasi no yaya, ngai ngai na mosaka bilongo boyango, ngai ngai na mosaka. Sala mesana lieko yaya. Vente ya famille na point d'oreille. Yaka yaya. Yaya yaka. Oh mutu na yo libota na zabondo. Nazoya te. Bamfumu lengilengi betu tuyangaleri keri ka ku community Selembao batugeni mfumu inu keri kushe ah papa uki salisa bana bayalwamu mudilakela ambo youtube metro makengo television na suisse ozorudu gwankunga mimboti imateatre mwana mamboti landa youtube television. Salon Flori. Mama moi mwene. Mama mwene kuna yuyufuna. Roger mwana mama bala. Kimakanda boyigoyela. Ungeri kimakanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Aferose ayagine.